la famille. Vous êtes bien? Biso toi bien? Nzamba zo batela na ye. Tolamuki bien na ngona Nzambe. Topesi Nzambe merci. Na oya sero sakat na bomo na biso. Na pesi no mbote sika bozwa mitirete Nzambe. Apambola bino nyonso na ba support na bino. Nde bozali ko support chaîne na ngai tirete kolo. Apambola bino mupepe. Donc venir mupepe na mupepe. Donc maliza pa makasi te mais moi fraîcheur même pepe ndeza makasi. Biso pe to kena mwana ngati na kitike pas dentiste. Bazala ba rendez-vous atumi balé la check up. Wa secondaire na assisté dans le cas que ça na quartier sokaye. Alors ndabiso kuna et pas dentiste. Plus le cas na première à côté école zaka pembe na ngaya yango ya samie na fina déjà. Tozo tambola, tozo qui n'est pas dentiste. Ce qui peut Joseph Aye akoyeba na ko landa biso. Ati zaka la sima la biso kaka. Eza okanzinga na quartier na sima la biso. Yango to ki za important ba maman to na ba pa dentiste ya mo fandi ba ke après 6 mois OK. Ba checker mwana. Ba checker mwana mine. So que ça na problème. On va nous traiter mais so ça na problème que ozo continuer à koyesa mwana conseiller mwana ke faut abosaka mine na ye donc na tongo na pourquoi azo bosser mine na ye yango to ki na check up na bukela ye bango tozo kende na bukalo ba ze belé na bukami mibale bakei ba checker bango aller bazongi encourager mwana mama ba surtout ba jeune fille mais ce que somo na lampi na tongo a bosser mine na ye avant là a bosser mine na ye ozo compter pe ko la biloko mwana ba sukali mingi te donc pese biloko yo ezali malamu ko battre la santé na ye olo et détruire santé à moi tant mboka na biso banzete mboka na biso toujours banzete na banzete donc kali tokota na pont wana tokoma na pas dentiste kala te tokoma dentiste déjà kala te tokota spécialement auti classe kamba moko alata snack te to bimi bala akoti ka tiki ka saki na bala moko ale to bimi donc aza olema na mkai tongo sisiko dentiste na sebe yango yo kala te tokota na biso to fungola poche bon tokota na biso na ka to sisi na pas appointment tozonga sikoyo bacheke bango eza yango fa tozongi pe déjà totie pas dentiste tokoti na biso kala te donc bacheke bango mine na bango mine eza yango bien donc docteur apesi bango ka conseil alobi ke bana kobose kaka na tongo na pourquoi en plus babosala bango déjà mpona encourager bango avant so balamuki babose so bake mpe kolala mpe babose na encourager bango déjà ayebi baevite mpe babiloko ya sukali mingi donc surtout babajio ya bagaz wana baevite yango mingi bachokolete babiloko baleka sukali wana mpo balengo avec modération mpo longo batelaka te mine na bango ezala bien mpe ayebisi bango lisusu ke soki babose donc barense monoko te batika kaka donc na touf mpe wana kaka bazalaka nango mpo yango te wana kotraite ke ebala koempêche ke nini esalaka ke minu ezala toujours elfe nayebi te so bakoka bayebi songo batry donc so bazobose barensaka monoko na bango te soki nde ezali boye nameka kosala bango mwa eloko balia lokwa tokoti nasala bango mwa lasagna balia na bango basenga keke balia lasagna nasala bango mwa lasagna na bango balia na bango ape journée na biso ekoleka nango donc yango nakoja tu bamama tomaka bana biso na badentiste eza vraiment eza très important sikoyo na losala lasagna na ngai naza na besoin ya naza na 2 bol ya lasagna naza na 2 bol kwa baza ebele donc so nasala moko ekoka bango to nasomaki mibale na otyango pepa na ngai eza bamix pepa na ngai ezali wana matungulu na ngai mpe eza wana na otyango cheese oyo nazalaki nao na ndako na batia mpe pake mpe moko na otyango curry powder na otyango mpe na black pepper na otyango tomate ya pile na tomate purée na otyango mpe curry powder na otyango mpe na garlic
garlic and ginger na uchango pena na chicken stock powder na uchango na lazana na uzamba deko na somba ngo na mona ko na aza za ya fresh eza ntoto weza na meka ngo na no na ete soki mande weza ba option na ngana tie yo peso na option na yo pe ochepe na ndenge na yo sikoyo na bana soko kata matungulu na ngai pona banda cooking sikoyo na lazana na ngai na bana soko kata ba bilo na ngai oh lazana na ngai na kati ya bagi wana kacha na kati ya bo kosko na nako na lamba lazana na bara na mama so za na ta o so ko lamba mote donc oye ko juste ko la kaka eza na mofasi ngapi so na sa pe na ibola ka na internet to ba ko sunga biso so zo tira na ninga bien e oye ba ko sunga internet ya bato e oye ba ko sunga yo so ino za tizo na ninga mabe wana omoni ke oko bénéficier na ngote oko na chebo isikoyo na cha mafuta na kata matungulu na ba pepa na ngai e bongo sikoyo ndena bana ko na sukola ba pepa na ngai ya na sukola ba pepa na ngai na pa pepa na ngai kata katango na kata pena matungulu na ngai e bongo na ba sikoyo na ko na kalinga nini na kalinga lazana na ngai na cha mafuta ya moto na uchaka mwa na uchaka mafuta mke kona bebi lazana za na mafuta ebele na uchaka mafuta ebele te kona kalinga ba one tukona cha matungulu na ngana moto kalinga na mke kona cha pe nini na cha pe ko ja na tena ngai kalinga matungulu na bete bakaka ekange mo mkeso na zwa vianda shena ngai yango yo nakani na matungulu esika moko na chana kikabe sikoyo kozo bala ka boye ebe mo mkeso le mo kese ba rouge longo na we ebe mo mke apone sikoyo so ekani ngami de sikoyo kozwa oza sikoyo tomate na yo na nini na oza tomate na yo na nini na babenga bana ba mix pepper na ba mix pepper oche na yo après ekalinga masikoyo nde nakoyeba na kocha banini nakoyeba na kocha banini na ngai nakoyeba na kocha ba mix pepper na ngai bana vianda shena ngati yango oyo kalingami siko natia tomate na ba mix vegetable na ngai natia pe na ba seasoning na ngai apre na olamba ngo ata pendant 20 minutes nde sikoyo nakoyeba na kokota na kati ya frame na ngai siko natia tomate ya concentré na tomate pilée na ba mix pepper na ngai yango na kata deja na uchango pe yango na ucha deja na cha mix pepper na ngai wapi lutu na zape lutu na cha na tomate concentré na ucha ndambo tokana place moko ekalingami apres sikoyo na ucha pe na tomate pilé pe atuna pe fu nanga pe déjà na chauffer déjà tomate pilé nanga pe yango na tie siko na balola yango na balola na balola biloko esangana esika moko na ucha pe siko pe baingredient ba seasoning na ngai après kotia ba seasoning na ngai na okanga yango na otiki tokata pendant ata 20 ata 25 minutes après sikoyo nakoyeba na kokosa na kati ya four na ngai ezalaka bien bana basepelaka nango mama ya moko fandi te ya moto opesa biloko ya mindele
moi tout petit bon bloc na biso donc baza ça variété pe ça la paix bien donc là on va qui pour on va mettre comme ba appointment ba ni ba dentiste to na ba opticien ba ni c'est important on fait maman mais moi on a dentiste mais moi on a opticien les armes pas ça après si bon qui va checker je vais sur au fan tu es sur moi là madame il laisse côté des gens même qui vous a bien fait non je vais na curry powder et quand vous avez pas force je monte à canter beaucoup dans le kaka na chondambu na chondambu black pepper black pepper et au fond maman que tu vois ni na appointment qui va checker misu so les ana bien mon que vous a malam que au fait ka boye ba la kina ka ni ba appointment on a tes affaires bien té na ja bina curry powder tellement curry powder ndambo je vais venir na garlic paste je monte à tableau na yo na cha ko na chicken stock wana na cha ko na chicken stock souvent la fin de mon keboye après de la koyeba na ko so ke beli des ko na ko na kati ya bot ko na cha na kati ya oven na cha ko ni chicken stock oyo na cha tate na cha ko na mungwe na cha ko na mungwa mkie so ko kite na baksa c'est non que blo eza mungwa qui a les camouas ils ont la bien té donc tu vas to kama mkira baksa mari et to kata panda qui est nini 25 minutes après na koyeba na ko sawe bana kanga moto et to kama mke sauce na ya moyo toka et to kata panda 20 à 25 minutes. Qu'est-ce qu'on a dans la kokanga des choux nangai tu commences sur la scène nangai basa na bien ici non je connais pas la boîte à toquer sous ça c'est ton acheter des liens on a chocolat là on va oyo bien ici pour épicer ça c'est belé pour épicer c'est belé et on a tata sauce na pe eza obela nango sikoyo sauce na ngai yango ebeli nango nalongolango sikoyo nachango na kati ya nini ya baking bowl na ngai mpona koso na kati ya nakota na kati ya oven tomate nyonso na mekike ngai nyonso esili nango sikoyo nachango siko na oven na ngai et la tape pendant 20 à 30 minutes c'est bon lazala nanga pe yango na tie na baking bowl na ngai na ko songo na four na la mangata pendant 20 à 30 minutes après na opimisa na servi ba na ngabalia na kata mo pa na pona bango ba kolia ngo na mo ba fruit na sela bango so ba sikolia au so ba on comme des cesses donc na ko songo na kati ya four na ngai eza na facile maman à réaliser na sina sala vidéo ya lasagne so mo na tie ba nini ote OK au visionner vidéo na sala pe lasagne boye so ke bito ko mani ba sala ka lasagne tama lasagne chitu eza bien par rapport au toso ma biso na faut tiens na mai mais on a moni eza ma pratique ozila otile kwa lasagne na yo donc eza déjà pété déjà pour la cotiser na moni eza bien na soma ko na Asda je pense eza sur 1 livre 35 na moni eza bien par rapport au toso ma na faut tiens na mai lemba mais déjà eza na déjà ya olemba déjà ya wana donc mama so ozana posa nango OK na Asda au mona eza na côté ba teka ba pizza eza na wana na je pense la super marché no so que o cheke ka lasagne chito eza donc ya fraîche eza vraiment pratique eza facile pour na ko
on a pas de poids. Avec la pineapple. On va vacciner la fruit de sauce. La sauce va la sauce. On a sur 4 amons, on a 4 ya, 4 amons. On a 4 amons. Quand il va aller à la banque, on a 18h. 18h30 déjà, après ça va aller à la banque. Lasagne na ngapi yango ebeli nango. Sikoyo na sikoyo ko servir bana ngai bala na bango kati na baiki ezana facile à réaliser donc ozana ni na viande hachée na yo sobo ngoso ba sauce nango peza ka menga na préférer ngai na sala ngo nga moko na sali sauce na nga moko mais sauce nango bateka na shop peza nango osombi ale olambeli bana yo ba ko enjoy amo bale pondu amo bale boye mais o balazana za blo la chaque jour tellement mafuta neza au salana eza blo la chaque jour te donc za blo moko do ya kulia donc ya ko pesa mo ba espace pour mafuta so le kingi na njoto eza pe bien pour la santé eza bien te pour la santé so na servi bana nga balia Vita se kuma na suka na pena lera ngamo lasagne ngai donc eza bien ça là bas non maman eza facile oh emo bale pondu emo bale pe lasagne ya boye mon kia eza bien bien on va pas sur ce que la vidéo na ngai boza ngata na like boza ngata na commenter boza ngata na partager vidéo super kana découvrir nini kaka TV na lingi bino mingi journée avec moi soki nango donc na pesi bino kaka bye bye